ravi de vous voir dans votre chaîne, la chaîne qui vous passionne, la chaîne qui vous soulage, la chaîne qui reflète la vérité. Géocristia TV, bienvenue dans votre émission 100% vérité avec votre humble serviteur Adous Macial, autrement dit artiste complet. Oui, dans mode cas confinement, tous en a commune à limiter et pas y wapi. Thomas, Pasteur John, l'été à péter autrement dit. Tu me rappelles que sur ma solo, tu es bien que tu perds grand joueur maman aller, tu es bien que tous en a confinement, le va déconfiner Zandu, plutôt commune il y a la Gombe et en plus tout le monde le ba udia na ba komo le ba ke ba mamanda ko ba sepele ba sakangela mo mibali na bango to beta toujours masolo wana je ne peux pas commencer mon émission sans pour autant na pesa merci na couple Kuteta Gia Kuteta na Cristalline Kuteta tozana Pasteur John autrement dit l'été à péter Pasteur John bonjour mon frère kale nazali ndeko yonde na kutuna kala makasi pour kala binde biso obiga monde to bangaki na enjeu de l'air ezalaki na pandémie ya coronavirus ndeto semefiaki muke na toujours na musala ngo metozongeli yango boni confirmer le gelo nene te l'équipe par la grâce ndenge biso tukutani fait manzamba za lokum oyebi ndeko nanga na observe moko confinement ya Afrique oui te bon malgré tout malade des amis tozana faveur moko po biso c'est la solidarité bobo tozaka nango malade opena soki meko kitana ndeka ko ngindela yokumema tous les pays mais par la grâce toza yo yebikaka Tito Koutani, merci, mais tout le monde va déconfiner Zandu. Mais, le bino, peuple congolais, est-ce que ça pour na bola mon abino? Tu peux na bola mon abino te kashine et lingami. Mais, et tout sami penza tepo, yana ba kao ezana mitema batu, soko pesa on penda kilo, et le ki corona na kaka. Magatu corona nezo boum. Ça va dire comme dengue ça. Famille n'a pas vérité. Moni batu ming ban RDC na ba no yokanga lelo. Ya na batu misusu ba sambeli atanzambete. Mais bazana na posa fait du monde ya. Oh. So yokinga na souffrir. Donc batu bele bazana ba ke église ba osambela pété mais bazana souci ka fait du monde et ya. Pour eux comme ça biso ka pesa ko comme ça wa kende wapi aké. N'invite ça comprendre. Non ya biso ba vérité tala tona batu mso mona mutatambola leki na miso moni mutu. Alache lamba mais makambo azana ngo soka beteli yo korene zata pembeni te mais malgré tout korene ezobomo donc mutu muso azana kamoko ndeko nanga soka meki ko expliquer boko wolola boko chola boko ndima te kezaye yango moni kato zana ngo na RDC awa on a précisé nanu awa mon frère ko mona mutu koleka kumisanza yango na soba mikolo ko kipaka via mutu te soit disant bozane ndako moko to azala ndeko na otote tala likamune na misu kana endengo moni yango atomoni na niveau nini na opesoka conseil ndeko na bano penda par amour sukisa misi lokola emoneli ya baba ata moni kofunda mutu ndenge nini na te soso comprendre baba kofunda ne ko expliquer ndenge surtout baba ngosoka sanga maboko na te soso comprendre conseil kana zo pesa na vite on a période moko ndeko nanga par l'amour kolo mukila yebi difficulté batu bazana ngo tant que yemo ka moni mabeto zo sala a juger te maladi on a corona et ça mais batumi botambola saka chini atanga mozo mona bozo kuta boso la peine poko sain sauf comment ça mazo protéger ka biso na ba système yemo ka lingi pa ebike bato déjà ba de favori na manka de ba vivre par la grâce ba ya mukili foti na bango te me ba ko li manka po ekola li bango siko nani yo exemple pays nino ko peksa mutuki abota na nombre ya lingi est-ce que ko bote ça que fora mutu na ko la pauvre nzamba tinde ngaba na 8 9 na ko sala ni ya charge nanga mais lelo soko moni mutapoti na 8 9 asala musalama longato ndiko cholemba est-ce que ko bota bana 8 faut ça ka mutamunene to ministre non boke na calcul mabe combien de batu bazana ba poste minene ba bota bana mi balé mais misa soko taliban ba ko gérer ba ngote mena ba million na banque soko taliban na pe ba combinage moko kuti ibani ba baby mais tata mususu na mbongo mukeba na penza ekunde mais soko teti lelo zo gérer bango bien pe na ndako ko futela so manda kote bana ti bakola pe éducation moko ba to sa tata pe ba koma ba tuna vie ba sungani vie telemi poye ba ke bo calculer mabe bo pesi mbongo valeur ko leka batu or ba tunde ba sali ke mukile telemi lelo soko tali ville presque to kumisa na ba ville wapi ba boarding et bi mara beauté a pays tant ba ta na ba photo mboko kitoko to ko fanda pesa kitoko or beauté ya ville batu ba créer ngo batu atanga na sipara kotonga te me mutazeka lokolanga na métier bâtiment nde batongi ndeke pesi esthétique ngana ke ko contribuer na kota bilanga so na londi bilanga te mo ndunde kota na ville ngo balia ezate
bino bopesa bato bapesa privilège ya elongi bamonana bochola makolo ndio kanda tamusaka bino po bokoma elongi mo emonana. Faut ça la attention. Oh, merci l'été à pété. Makambolobi en tout cas et matinga motema. Et wana na profiter pena lobela mindele oboluka ki bobenga ba africain ba kobai po ba africain ba se multiplier té. Mais beaucoup si kalekina blesa kalekina nzambe té kaka nde pasteur to ngana benge virus. Parce que kota bina motema to bandika makambo malembe parce que batapoto bolaki to pesa pasteur John mbote apesa ma blandine. Merci ma blandine ça bien et ko sala ka biso ka toujours passé na bato boko sala ka mabe mais yo moko bili kambe ko meli babi celui qui se sent piqué connaît l'affaire en tout cas to ko cela ka toujours makambango confinement et c'est plus bino pe le ba ujana parce que bolobi que ce qui mutumaka no futela nganda kuna kangami toujours na ye mais bolobi pe mama ndako bazui ba image comme Samson parce que comme biso na matoi bino ne ba ujana bokoma banti diki banti AVC mais na sas ko lelo molobeli ya ba congolais conseil ni ne ko pesa lelo pa ba diko na biso abasi po bazo bimaka na ba maria bato te ndeko o moins comme si faut ça la tala ba ndeko ba bimaka na mibala bato na jo no ba clair tala ko tala kalika muna procédure ya effet ya mabeto yo juger bongo condamner bango pa ba ko ina mbeba tala ka procédure nini makambo bazo kuta nango ya kilo e komike ba koma ko kota na ba place etali bango te même nga na ndako na biso ko ya chez biso mais lipo eza ngai te na robetela ngo tolo te pesa na lupango eza na biso mais soko moni lipa oya ngai te na lupango na kiko chema boko na kati ce qui fait loko moke déranger nga na kika talipa na bike loko eza makamba lupango osukela ka awa condition ba fio ba osaka ba bêtise na mbale za bango te difficulté contre ba tutu pante ba fille ebele ba koka kanga mibali lokwa mibali te mibali bandima ko souffrir akemba makanga mutema pa bika zo banga erene muke ko côté danger fimbo yana na masoko mais moi si azana privilège ko kota na ba bêtise bika lingine soki bimi e ko le misemite mabatu ba pesa privilège membe ba salaki mo batala kutu muteko kangi mama ko komise mwasi na ye yango moni ba momi ebele ti bazo botola te bazo bima na mibala ba marié eza difficulté ya pante ndeko na peso vrai basi ba lula via concurrence ko leka mibali mobali ya bundaka kaka luka lipa ko lia chana libumu azala kala mais moi si akoza na famille pauvre soko monika baninga ta bazana famille riche asomi android ya ta papa na zana téléphone na koni mwana na fille ya 19 à 20 ans zakana poza ta na android soko yebi to ko mena bandro ko tuka mwana appartement photo la asala kate aso dépendre na ndako tatale saki fufuku tu ya manka mazi android ya cher wap kokota na ba détail te pesa vie privée ya ndinga zo bundelo ko baninga nyonso na peut-être so comprendre so calcule ko joka mibali wana po esila photo lukande konyo ezana milinga to so pilango mai tokoka sumi supacité conseil na pesio ndeko na so bano par amour soko moni fille moko zo sala ekobo na mukolo to atrishaka na mobali ya bato kotala ke na ndenge te kaza ndumba to azama ko mabe azo bebisa faya bato tala ke na condition ke shebango mawatru azo vivre na manka pour se rattraper na baninga pas na défaite te yanga koti na monde ko luka vite faire ko botre mobali bato pas bénéfice ka tana na maboko so comprendre nga yango moni soki biso ba jeune to zaki no ba misalo efuta kata mabe mezo zo mbongo bandai ba landa ka batambela batata te ba bomala à l'aise ba eba ka keza mabe na mutema mais na conjoncture ko vivre ba za na page fo ba ko taka na ndenga chobo na te so comprendre mwano ya zuita linga te ba belela ba bilete na miso ba pour maléché ya solo pese bilete ki no toloma na ndako o kudika ko yo comprendre nga très bien yango na zo peso schéma ke ndeko na nga to na période moko bo jijaka batu na ba défaut ya kopesa batu faute te to komi na l'air moko kati ya passe che biso so singa na kingo yango to zengelo ko sala mutu musatali na kufa na azala oya ba maîtrise baso kanga mutema o ba sanga maîtrise ba ko na mbeba yango na zo pesa conseil soko moneti ba jeune musu misala ba ko sana kisasa ko cholate azo bima pota na poli kota 100 francs azo nzoto na kimia caché comme elle a été et puis ko défendre yemo ko mageto za na famille mais ba ko s'occuper makamndenge mutema ne sengi te ngana ko sepana ketala na bima na cop na zota 3000 francs obo choli et résoudre nga moko selo courage nanga kena ki ne pas ndeko o abete akabelinga $20 na sengi merci mais na roya nango na kolia na ko sepela meko za pene sengo mutema nanga te pona toka kita fana zwango na peut so comprendre na omona ngolo ko les hommes memanga toujours na kigoigoi parce que batu mingi baso ka pe babiso bataka toto bima ba koyo to bwe kolia na zo koyazo aka munene sa motif fo nyama boma nyama ba ko pesa mamu na pesa uti muke zua on franco ya ndima kali ata puku maki
okimaki mbangu wana bachallenger wana bachallenger maintenant obima otitero yebe pa copine yango oya koseka seka mende lipe kobima na motoki na biso merci lipe kobima na motoki na biso lite ya pete lelo conseil na conseil tolobi toye na casquette mosusu toye totuna bakesto bandeko ebele batuna mais ate tomikobeta lisolo en tout cas po to boutique tunya eloko nango mais bible lobi ne jugez point en fait que vous ne soyez pas jugés bapesi conseil mwana mobala bimi na ntongo mpo aluka lipa ifetke na ndako balia mais ke baso ozangisi cash ne 5000 etikala mpo la police on a te oyo lobi eza vérité na mwana ngo ebele na bisike ebele bapolisier bazokanga tozobimisa bango mabe comme si baza balokoso mais baza lokoso te bazosala système akoprotégeaka biso mpo kote malade eza eyebani te mais danger eza kala balobaki nini rester à la maison difficulté ekoti na bapays kake ekoti makati ekomi mwana bende ekomi nini botambola mais soyez prudent soyez prudent malade yango eza pa ya nani point d'interrogation siko na difficulté ya Congo na pasi ya bamia oyo ngaku nazotambola sena kute na corona po mena kende po difficulté si esila schéma méchant mabe merci Hardy Kabamba Jidodo Loameso Star Hardy Kabamba toujours na Paris ayo ngwana pourquoi pas na couple JR Kouteta Cristaline Kouteta JR Kouteta bino ngwana et Delia Loameso Jemima Loameso Beni Loameso Papa Lycée Loameso Odette Kinzola ya bino toujours ngwana tozaka toujours na Pasteur John tolobi lelo tona casquette musuto mukobeta masolo nazana ndeko muka utaki Amérique aye awa masoka histoire dollar et mati dollar et kiti. Mais pourquoi pas te sa valeur na monnaie na biso franc congolais parce que moni kuna na carte Amérique ba changer franc congolais te bali yango te mais pourquoi biso awa mbongo na biso comme une négligence muto alingi dollar mais tant on son mbongo dollar pesa bayer au lieu dollar te a changer au kana franc to me kan po betali solo moni eza équilibre ya kozala lokwa na moni faute ya nini te faute pe ya pays te faute ya wapi te monnaie dollar eza monnaie moko supérieure pour partout dans le monde eza toujours na numéro 1 ou azaka monopole ko dondo likola baninga omoni lelo yo franc congolais eza mbongo kitoko mais marché ya libanda lokwa toza makasi nango penza te pona ko lona nango telema 1000 eza na ba position partout net ba pays mususu eza ya mo to bima lokola na mo échec omoni franc congolais eza mbongo moko eza limité kana RDC n'était ça comprendre si ko pona ko changer ngo il faut ya awa pour mon valeur nango bongo ezalala on a tout ça comprendre yango moni mon frère makamso ezawana na kopso keloko moko pays biso soto yebi dollar ezaka ba américain te basala même na Europe partout ba ndaka dollar so que na Europe partout dollar eza monnaie moko eza un peu puissant mais fik otozo vivre et sengi penzate to la focaliser na mbongo kako ya biso koza nango ko beta tol mais ndenge ba ninye fara ko yebite to zaka na to fixité biso moko ba kolomboka to fandi awa to yebaka te lobili pesa na combien oko situka boye boro so kilo 1000 il faut que lobe ko 1500 au moins na salaire matite salaire ko neti lelo so tali carburant ekiti mais biloko yango esani e mati oba ba ke biloko mataka fonction ya carburant ko di ya quoi nani azana faute makambo nyonso zo sala ki baninga bazana passe akwa nile to yebaka te mon frère que ba pays monsieur za pembena comment na makamuso mike bango bamona ngo pete biso ti lelo komela biso kaka congolais pa melati ya mili ke koma likambo moko problème fa beta cop moko ya danger zimbongo et puis rotinda jamais mili ke sata un mois soka koti mili ki un mois komelaka ti bakumisa ke yosa kwa mundele akoti budget nyo soba fufu na mili ke ko imanka nete so comprendre mboga nini o neti ngana zo awa na kobeta na beta ta ba 6 mois ya ti ya rouge consolation na kangubo na boka likolo soka ba odinda me ba résister nete so comprendre oye bien go bien liba ruta mateka na chaka ngo rare donc to comme na condition moko lokola e bima normal mais ça normal mon frère pimelanga bomengo za courage na nganja mapesa nga makasa ko lukana bomba bongo na bomba mais droit ya vie faut za ngomba soko komi exemple ka boy soko za tata ya mwasi na ban soko za na madame na mwasi o bazana sous autorité bokonzi na yo quelque soit mwasi ateka kasala ka kopa zoka mbongo yo lokola za mwasi na yo ndeko na peso conseil salaka tupimela bango nyonso tabilamba sika bonane mais mwana na mwasi base numéro 1 o eza devoir na yo avo céder ngo pa batu misusu ilo ba olongwa to voyager to eza penda kamoko koma maladi to koma incompétent fufu a mwasi na mwana mutu mususu ale kate na chobale sela ko bango ba bimana mwasi no ba botelo mwana mususu kondima yo mentoka yo on a bisi pimela mwana bomengo pimela mwana bekola kitoko
atanga nekola bibonga base kakena kupa mudinda mais soka zongi ndako asa tekena ndako fufu l'équipe son na dose il faut likuita suka mwana ningisa mutu kwa kinini pape kokin mais ça dit que tataye na ba no vérité oui parce que connaître la société pour moi na bien les na yebisi yo siko biloko ane kota biso mibali na basi to kota na ba esthétique européenne ba ninga reso ba mona ke to zapi menzo na kati ba manka to che ba peinture na mapango poto bank se ba voisin na kati eloko eza te ba risque à vie or ngana ko conseil soko lingo réussir na vie conseil koyoka batu te landa courage nzamba pesio na bato nzamba tena nzela na yo po batu mutu soko sala malamu ate ya muke ba kondimaka ote kolo mokila sala bato alingama ndambu bachola mabongo yo nanga kopi nyonso soko zo sala bimisaka 100 francs bato wana bato ba ye penda zui ya suki or soko landima lo bato pose pesa bango reso ba ndima yo nde pesa ko ina pants fin zela ko bonga tuno bato nyonso ezaka na kaka ko bonga moko te ya pete ato moni ba prêtre ba telimba zo seka ndeko na pesa conseil nzela ko bonga ezala ko la nzela biloko bakoni biloko ebelaka na moto bakoni jamais soko simbelongo pepelité moto ezwaka te simbaka pepeli makasi na ko pepula ko bela misu tamo zo pepula po me fetoka ebaki milinga zo kote na misu nano fula moto na munoko to moni ke pepeli ko zo umela ndo fula na munoko ezala ko makero de comme la biso tout challenge bagara vie fi soko kena kwata te omona bonheur te e yana bato bakende église te na lisa ko bonga bazala te lokwa bazaka teti na mbamba vie bakuta na bomengo bakonta bango ba challenger bakote na lisa bato babonga sabaza na projet mbamba na bango futi bango na zo vérité. Merci hello mo le bien en tout cas merci parce que vous avez déjà conseillé à vie moto azo fula moto ya milinga mais faut founer to quitter mais milinga zo ngela miso bimise ma miso maleli na volonté na été. En tout cas, c'est très profond, c'est très profond. Tout me commet les solo, le but c'est le comment nzamba pambula en tout cas si manzete bato balukaliwa na yo liwezo ngela bango. Parce que ngalo baka wa mosala nzambe pona mona ba pasteur belé avant préparer matéya ayo ka matéya na yo puka ba nena ko ba na église. En tout cas ko tanga tena mutema yango na benga ka virus le to mona ka ba jeune ba ko fana na point ba somi 2 casier 5 casier masanga bazo mela. Mais ceux qui muta somi ka 4 maki ya pamba sali si polia bato ko mutonga na carte. C'est dit à quoi? Dit à complexe. Omoni batu ba kompenaka te ko lia eza basi ya kotonga yo moko poko malobi ore marquera te ke mutu soka za piaka abetaka cop alukela nzoto na mbongo tango kotambola ba kopo luka mbongo umona ke nzoto nyokwa mitru mais nzoto tango bimisi mbongo ore o rembourser na nzoto otambola kinango journée mobile na zoto ekomela penga ngamo na tamboli pona luka mbongo tango mbongo ebimi $50 120 30 ore na kota malewa moko na rembourser nzoto ndenge na betreke ba tour ebele na mais na ko sepela na zwata eloko moko esanga tina ou bien elanga cabri poso tango na likoso na mena bien simi mais yo soko ye mopaya na sombela ta 3 bouteilles na selo dépense na sentir que qui prête na ngezo sala mais ngamo ko kolo nzoto na bimisi nzoto na pona lukela mbongo na lesa ngote mingi toza bongo okore malika so mutakomi na mbongo angani nga biloko te ngao te bela ta loso na kokate akota tan malewa pla loso na madesko mbe 3000 fois c'est trop cher mais pas mais la ta 5 bouteilles yemoko saka kola na ba 3000 au capacité mais pona rolia kaka soka moni yo pembeni atakuta yebi yote okomaneka debula fufuna loso ando tonga na pembeni mutu azaka lokoso ngako kolia boete or na kolia nde prêtre paso tonga nzoto berer wana etikala biso pe libela yango moni apeso conseil ko koma mpaka na vie eza cour mobimba ba pesa biso to yeba po sino te yo moko okoma na katikati to kufi bakoseli ke ba lion nzo ndo kokisha lanji te po électricité surtout en Afrique makolo biso to tambola pe bimisa bambongo yaya na moyo ngamo kona bela makolo nga na beta so na fongole la retour eko sa taler retour apoto 6 fois mais moteur me beta te na mikolo pe bepi c'est comme ebele soupe sila car bepi c'est ça kate soupe be ebele ta changement de fréquence so nana so kosa nani na so kosa nani ma comment bana mikolo za na 4 ans akomi ko yeko na kosisa fufuna musuni sa soupe oh là là or biso ke zeso ko le aussi ba simbelo fimbo mela su ponde na mat oko chabile lo pe na choko chalelo ma besoin mela su so ya mama mela su mela o me penser kwa miso ko le bima donc kitibe kwa na kota mai ekimi mais lelo kota na ba parler tout mwana su so balambika musuni ndebo tini bana ba pota mwana mukia kumule na calcul tala mwana muke
bazata misato tshela bango fufu mona fufu ebele mwa musuni supu muke so baleka ba 5 makuti supu esi esili mama chupa echili ana sali njunge umeteke supu ezalaki te bana bakomi kopotana kosisa fufu na musuni sans soupe elieli mabe nazo pesa conseil na biloko supu nde salaka base ya makambutu soko tayi biloko tokomisa ngo normal neti ba malewa kota lo malewa ngana bi malewa kala bombo na mbimbi ya suka soko lia to kotonda te mofoza na avantage ya kokene sengo loso na madeso opesa 8 opesa 1000 eza toujours bombi mais lelo kendo kota na malewa pesa 1000 fa choka loso na madeso bazo cha loso bazo luka madeso muta zo teka malewa atoki luto madeso azo luka ndeko panzela yeko kaloko pesa ondiro senge ya nyongo ke ma fifi na kwa futa après midi ngana pesa 1000 fa bazo cha ngaloso ndeba ocha madeso obike na kosina so mukonga mama na ozo ba moto tela yo akati ombina merci à to comprendre que lelo on a conseil to kopesa ka pesa ba pasteur John ça ne peut toujours pas si na moni Christian Lukulasi depuis le motema ni bien depuis na Paris 3 fois père billard international akoli na mai ya Congo to kolela mais na kimikolo tanga zimbongo ona mela sima yote pone ma mibi mais banda kala ona ba mibi zala wapi voyez un peu ba histoire ya ba congolais eloko ezani moi na vie to welela ka kobonga sa ko bongela ndabiso na te so comprendre omoni mutrokola omona opesa conseil na kisasa remarquer soki oza piaka wana ko kitsa matama neti pine sili mupepe banondi ba conseil nyonso ndire mutabungi nzela ndaku naye zala piaka okolula ba formula ko ya santé obike soya soko nikisa ngona masango esaka munene masola mia obike mikata grata noto lia kala soko sanction na nguma na kate sakana bakuwana ozo fese ba pele yo mokate comme ça bindima ndima mokata tambimbo sentir que solezia ko beba mo défendre ka poko sans libum nete so comprendre yango moni biso to ebi ko comprendre te or to te ya makana difficulté soko leki na vie ya pasi te ko ba ko batela sans franté mabena biso to le kana pasi to zakana témoin te remarquer mutu mususu soko aza pia kata sur téléphone ana mutu ko pesa ta sans franté non ba no vérité o ko tambola même ba to pesa ibango lobby ba ko chola ba ko moni ye abombaka mbongo te mais soki obeti ko pozima 50 obatela kate pona nini difficulté pas to le kese ko la formation nzambe alinga ka batu bakende église te nzambe alinga biso tino batu to prier kate pour soki te nde batu basambela kande bakufa kate batu basambela te nde bazokufa mingi tala remarquer bien bato bakende église te bazaka mbamba na kopi nzambe afungula banzela pesi esimbaka mabena biso to lula championnat ko bima champion menzela ko lekana championnat pour nous éliminer baninga to bima tina final to boya remarquez mutunyos so betika kopa simbong remarquez makamazaka nango nga moyo na kokaka te nga pe banda kala batimbela même na quartier na famille moyo ndenge bimi boy na kokaka te fona melaka ata mwadeni nanga pono ka bien oui na boyte komela selonga na jijaka te soki nane komela mabeteke na sentiment motema na tout yote okomela moko mibale polongo na mabibi mais comme ateke otiki bana minerva la kokoka te mwasi mokate yo zimbongo mbango keno ne kala na ba camarade sala staff ba mono prêtre combien de basi bakima mibale o mibale bakina ibaka mwasi ko boyanga te mwasi alinga mobali na bomengo te na projet na calcul na confiance au ça mwasi timbela mobali soka za pia kama alobaka nanga nini soka simwa mbongo attitude koma nanga sentiki eza o aza mutama mema ko bot on est sur la vérité siko moni berer o biso mibale to bima mwasi soko za pia ko yoka ma cash oyele masolo compagnie obande ko sema kamusiro ko lingie pour infection mais soko sika ka mbongo pesa ka wenze ba atuno likamuke bande ka tele mangala moko même ça so tuna o to zani na butu te melikambo ya uti wa wapi okomi pressa ko bimaka banyonga quartier ta ibiso ka abalonga wana olingi ko chola banyongo nyosa zo ka quartier mike mo futa rapé te kaka makama na mano makama mike okota ne kiri ya batu moko bokenda ko langwa or bango baba célibataire la plupart ceux qui ont des libino na bango célibataire ata langwa ali ate mto betelo lisolo asate pour mto déranger na butu asate mais yom to zana foyer zana mwasi na bana keba oya bala ko lela kates jamais ça 2000 francs mana ko banda malade na butu afa ba selo edit fiche banda ka ba selo tichani yo moni tata bana ba fingo likokoto soko chembongo na poche ezaka su ya yote muto ache mwasi na ndako obalo bala te yaka to fan moto na peso conseil soko bimo ke kop bata batu ba moni pimela ta oya yo propre soki eza mingi te mais ok na ndako ata mwana osaka na tunité garde vie ko bomba foyer yango wana mwana soka moni tate ba teka uti ko luka seke mbongo eye mwasi aza mutu moko yondo kenda ko luka mbongo mais yenda koma kana projet ko betela ngo schéma
yo zo nyoka mana terrain ye libanda so coacher le entraîneur moi si sori baraté. Merci kaka ne ba mikolo baloba mwana mukiye oyo mama azo melise kisa bololo na sa motema mwana kanzike mama lingi ete ok mama lingi bonheur na ye lisolo oyo pasteur John abeti et ce qui si yo mais ekota pena matoi na yo epesa conscience poto comprenaka parce que abeta lisolo moko na lingi pena zungisa yango parce que c'est le cas olobi mutu akobeta match mobimba comme na 89 minutes atebité mabimi mutu akoti na 89e centre coup de tête bien koti na lingi siko mekano kopesa bandeko na biso conseil après des confinements bandeko basi no bandeko mibali qu'est-ce que obako osala pour que bazala bien te kozala bien eza conscience ndala babongiselaka mutu vite na age mo komi na martirité ko ba mabena malamu okoza na famille batambongo batanga trop bachelo vi na plateau bachelo mbongo na banque mais yo moko gashango ba moni pe vi na on dirait mutu kotaleka na famille babola na mona babola o ba na ba famille manka mutu ko soutenir yete tant comme na age mo ka telite buzo ba frère mais liboso na ngeza mundu soki na bundu te famille ko telemate akenda na ndenge asesa kota maki ya kikumbi oya cholama andimia sekama na batu nyonso mais alukela ye moko ye pa bomba ye lobi mi pese moko faler lobi akota na shema lobi sima pe betele mabo mabe na biso to calcula fi selo misi ndenge to mona obanga faresa baninga na nzoto pesa kitoko nzoka na makolo ba ye baba lete ba sekono ko pa mudinda pa mona ko tina te nzoka na makolo za kijoko to leki na ba famille pauvre oye cholama na misa batu po dans parcours a faux oh na kati to na batalo moko so na courage obimi o se planète baninga batu ni ba kansaka po fine bonga faza na camarade batu batanga camarade de famille riche devine telema rien okoza la 100 puis obima le quoi saint sauf so zaka cascadeur mbamba okopi anga raison est-ce que nakata zamba osomona nyama lokola ba puma ba leopard ba na ba partenaire te so akuté na mwasi baka pa cheze makende côté mususu lion azaka na famille ba fulmi bazaka na famille kolia ba fulmi fo basanga na poli papa nzinzeko mapepele mais mutuna mutu abenga mateza numéro 9 na vie nanga tanto na salanga tena luka vinga moko il faut accompagner bima bazubiso na sali na zimbo na lesi famille ceux qui côté ne beti kaka lokani manga mtozo ke simba raté pays manka mais manka est-ce que no komiti kaka na tela ka pays na kotanga ba journal so bomanga nzala bana bazo souffrir jamais ya avec que kuta timbela mutasale mabete na so ote bokimisa makoto boyo mutakotana ba avantage osela te bidon oba tena pompe ya sika ato tali to timbela ke budo ba sika bido pe lingeto na maya to to senti que son lingeto nzamba cha ba son musique makamu tu po timbela je boyo to sana avantage au mona na kotala comment ça va mai so so compagnie engagé comment ça va mai comprendre toujours je ngana lo baka kasuna lukaka ye parce que to betaka na ye masolo toujours est bien to mona kina mso presque na suka émission na biso to me kampo ko betali solo ya mamale joueur ou ningisa mboka ningisa monde o ba yema nzembo jamukula pesi mamale sali centre tala moto ya fiché o monde gangi mais mamala kufina condition moko médiocre mina na mboka na biso oyo pourquoi pas même ataba konzi na biso moko bandeko to pesa ka valeur na o asa cher pour na biso bon omoni tozana mboka moko basadilanga eza yemoko na pesa ka conseil sala tout o sepelisa yo moko bombela yo moko garder yo moko ko lingaka te batu ba ko pesa honneur na sima mukongo be na saliwa ba sombeli o cercle ya lukumu ba ke kundone sigani ya kitoko menjo ande ocholami na mitema combien de bibembe même ya ba famille ku tekenda mabongo non pesa ka conseil tika te aye famille ku tu bozane propre bozana bandeko ba bonga mais ndeko na bina coach hôpital tanto yem tasala ka bino e bandeli po bozo so bonga bokina ta ba poto mais mutana za hôpital a beli maladie ya makazi tia zo sila likolo ki sa $200 famille ba zo ba tokotala mutu wana soko akufi kendo tala ba dépense ba sala kana matanga na e dépense au mona ke mutu alinga mate on a biso frère batu mingi omona bazo tambola ti batambola makolo ne pas dit que boboto ne fanda pa batuté mutu musoso mona zo dondo alelo soka telemi ata wanga naka mutu wana tambola makolo nda sala ke yazala awanga na misu pona ko bonga na pia ka muninge bala na te bakozela ka mukolo wana zo waya mukolo ko kufa nde honneur ye ya on appelle ce conseil mama le payer moko d'autre part il fallait que zo makamune engagement ya ye tant profiter qui fallait ba ko pesa mo sécurité na kama londe bozaka se mutakufi nana hiyo singa bango nganga ezali chio oya salaka asobotura bino mapamboli asaka pe na ndenga mabete aidaka na ndenga bien koma ndeko nanga boniko ngana ko zela teke muto na komina likambu na tela kabati ngaye yo na suki ya di ata utendika pe fela oselo ko anata
na ko sote ko te kata violé ba pine ba tanga na violé tambolaka mais la tane fils ka sungali kama osala na pesa conseil zanga nyoso tika na dignité conseil na pesi ko teka kibo moto te piaka na yo mais la bomba to me gérer te beti kanu misaka milinga ko bomote longwa na distraction vitala ko koma mpaka eza pete muto autoriser mutu yo sanu neza nzambe difficulté à vie et comme ça trapalarité kolanda lo kumute basungaki ye bataka kolinga kango tenga na pesa conseil boya yango ko banda lelo zana relation ba tunye so ko ba tuté mais kolinga te ba point faible na yo tali sango na ba tunye so ko mutakala soso ko bimazoba. Merci le grand mutakala soso ko bimazoba to ko na so parce que na shit mais pasteur John était pété to me camper sur le sol avant que to shite na émission na biso to moni lelo ba maladie o eli biso coronavirus. Et ça, les PM se souviennent, bah, monsieur Balobi qui a depuis la vanda, na kenda bar, kalabar, bakanga. Bah, ton monsieur Balata Rabilamba, le lendo pour ne matanga, pe baole la suite baole ça malamako. Parce que pour na yo, et le beloni des amas, là, mouté ça m'a fait. Bah, ça bien. Surtout pour na matanga, bah, ça bien. Bah, facilité, bembeuti, morgue, balamako cimetière. Pour matanga, mikolo, et banarate, na mouta koufeli, na batu baye kolele, banarate. Tala, to comment moté makasi kolekata mindele. Ngana bikala ke mindele ne balela, rate ba pangsaka, ba ma mise nani. Mais le nerf de ce moment est bembé là liona mutazali bosa muto bembé azol le akole la enfant ba benga na téléphone ya yambi pa gangi ma copine etoko tala azongi wana ndeko nanga e bembé na bikala soko kufeli ndango zo tambola zo bateke lipape longwe yo mutazo tambola miyoyo akati ko vaso ko nzela nzela ba tutu bebi pesa kufeso monika mudindo biti o akufele bembé le sala ratin le bembé comme le la kermesse na zo frère ba tu musuba comme ko ya matanga po ba chole bembé et on ba bomba makamba pasi na yotala et bembena nous batonga ngobongo yo au moins na biso so na matanga to lati bilamba noir ba veste ba manette en mwindu lo ba gisel ba zonga ba soudé hein na zo ba remarque frère na ko so te bembe comme ali puis remarquer muta kufeli tant ba ke kunda yo kande bato ba ko tali ba loba e basi ba ke kunda fandi sabiso oya kufeli bozo bisa fandi sabino bomela tala motema mabe ya congolais ya lokoso ya na bité wana sa sur lokoso te kidoki maintenant le baté oya kufeli parce que batu ba kotala ma copine to participer qui a toyé fandi sabiso quelque part batu ba komi na posa bisengo makasi kolekata tango Sodome na Gomorrhe na soko bisa yo motema mabe komi na niveau 0 on remarque même chez bino bande ko na propre ce ba mono za na copité surtout ceux qui ata leki na propre 500 francs le ba ko manquer yo pone biso ke ko zanga ya mama na ngam zalata mokele limeko za mozangité mokeleli abenga na kote bato babonga te mazanga kate pasa kopera nete soso compagne za tawana qui soko za penda o na ba no ba vérité tala conseil na peyo défendre yo omoninga ngana ngato za mibale na kachanga soki na yokeli ngao ya goigoi obimisanga piake na journée po ngamo na koza na bima na moyi na bima moyi bima kasi ngamo na pesinga moko faute moyi za makasi soko bimi moyi ko za makasi ko bela mutu to fananda na yokeli ka ngana boyinga na bima tant que comme à 16h ngamo kwa tomboke linga to bimaki teli me comme nzala to kolia nini ndo moni foyeba donc yona yo bozami bale bozo défendre yo na landa pe na uta kala sega ba bis avant que oya na deuxième œil donc o makanga to na ndepsa mo singa na bi ngandengo yo sawana na bona ne bana ngabarulia ka 3 kilo fois pété pour fois pété c'est ka ko katsa ngo muslim ndene lalma na 30 nzunga fufu soko tuba ka mbanza ngo sene vimbi bana bale lipeka na bana ngabale 9 moksona leki donc c'est pour cela pas comme on va que non pasteur John donc comme le parce que na suka pasteur John pour ko pesa bana Congo conseil nini pe ba coordonner na yo pe oyebisa abonner na yo ba s'abonner na Géochrist TV Géochrist go s'abonner massivement et pas ya ndeko biso boyebi to sa presque ndenge moko Adus Masiala na cameraman na biso na moni Jimel o ya base avant na yenda donc na ba pire tout bazaliawa o tout balanda to la pete bango ne ba base tout ça l'air mo foyebe la mikolo keba weza base à quoi ta article 1/02 défendre yo moko ça na souci amni ça lokola baba ayoka katepo ayoka pété baba to boki bombi sima mukongo bombi Hiroshima beti sima mukongo baba jamais tourna tala po ayokite soka yokiseke mato efungwami mikolo ba finga ba chola kende objectif inde shishaka ko banga nzala tongo te pesa avantage pe pesa courage nzala ba 21 ende comme ça mutuma yenga or na vie conseil na pesa suka koma yo zanga tina ba chola comme bato ba moyen bazo kufa bololo tika la mozo pesa vie na phone
kobanga makela ba supporter nde bazo olola otalaka coach soka bimission nde za faux joueur soka tiko aussi sa match soka za vrai joueur wana base numéro nanga 084 75 18 112 na lela bino tout fort William Anona na Strasbourg umela na pesi bino tout botikali mbote vraiment Zambe apambola botikala malamu. Merci, c'était bien votre émission 100% vérité avec votre humble serviteur Adouz Massiala, autrement dit artiste complet. Il passe toujours pasteur John Etier peut-être parce que le pasteur même belé belé, comme ça beaucoup mal était à quand même comment pasteur John toujours tout l'andaraté. Merci parce que vous êtes là qui on a na Géochrist TV, bato basala que Adouz azala toujours bien. Merci na Colline Abilo, Christian Lukula Simote Manuela ba demandé pour na Paris 3 fois faire bière international. Merci na Colline Ayo na Mona Kiango. Pourquoi pas na agence fret FGB Fiston Bassin agence fret Kangi Paris à Solo Kunande assurance ezali et pourquoi pas na Richard Mosengo merci na Ketia Louis Vuitton na Monaki nzamba pambola yo pourquoi pas na Ecclesia Lemba Sinesta monene o Kangi Paris mobimba bientôt atterrissage na ye na kata Kinshasa pour na film na ye deuxième house là toujours bien Hortense Loameso il y a papa Michel Misaza ya yo ngona et pourquoi pas na Jolie MB il y a papa et Dimon à Paris n'abord arabe tapoto ça la toujours pas cité en allemand nous connait yo ngona grâce yalala et pourquoi pas na patou yalala na pesi et nga coach Gelor Mbotebele le plus vite c'est possible que l'on atteigne l'homme qui a la capacité de filmer 555 films et émissions par jour Jumel Caprod à nous revoir à la prochaine occasion play